Ngai kombo na ngai Serge Tamkour nazali rapporteur na département ya coopération na kati ya jeunesse nationale ya UNC oyo ekambami na docteur Vital Kamerhe actuellement azali directeur à cabinet ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bon nga na koloba boye kisasa mobimba moki mobimba ebi problème oyo ekomeli mokonzi na biso docteur Vital Kamerhe ezali pasi mingi komona façon acharnement ezali kosalema po na ye. Donc l'adversaire politique na ye bazali kobanga ete na 2023 président Vital Kamerhe azala chef de l'État parce que accord ya cash ezo existé o esignamé na Kenya o ezolo ba ete Félix Tshisekedi akozala chef de l'État mbula oyo et puis na 2023 Vital Kamerhe nde akozala chef de l'État ba ebi yango bien yango ezali komona ete l'adversaire politique na ye bazali kotchela ye banzete na ba rail na ba rayon ya vélo na ye po ete akuya. Donc c'est ça. Tolobi boy. Makambu nyonso oyo bazali kokole na nzoto charge ono so bazali kopesa ye totali to moni ete ezali na sens te. Na moni dossier mon côté oyo balobi ete Vital Kamerhe a sala détournement et que preuve ezali. Dossier ya 100 jours coordonnateur ya ba travaux ya 100 jours azali. Ayebani chef de l'État nomaki ye. Vital Kamerhe azala ki coordonnateur ya ba travaux ya 100 jours te. Ce qui bazali na besoin ya koyeba vérité réalité sur gestion ya fond ya ba travaux ya 100 jours ba convoquer coordonnateur ya ba travaux ya 100 jours azali connu ya ebani kisasa mobimba Kamerhe azali maboko pembe na dossier bazali ko funda ye aibi eloko moko te parce que ye atikala jamais ko coordonner ba travaux ya 100 jours ngana ko senga na bino ete presse monene ya Congo yo bo convoquer coordonnateur ya ba travaux ya 100 jours bo tunae sur gestion décaissement ya ba fonds ya ba travaux ya 100 jours asala ki nango nini au lieu que kisasa mobimba moki mobimba est acharné sur Vital Kamerhe po ete ba ebi ete na 2023 ezali na moto moko te akote le makole kae ezali na poids moko te parce que lelo na Congo to ba yango oui que ça la politique te sans que Vital Kamerhe zalaté et le comment il remarche te na ndimite que Vital Kamerhe na éducation a joué pas ba botte na ye akoki ko iba et puis comment on a été chef de l'État moka loba ki dossier wana ezali déjà classé pèger à kanga yango et le comment ezali sousouté wana ezali juste acharnement ko luka silina moto ya Vital Kamerhe ko loba ete ya ibimbongo à l'État parce que na niveau na ye na bozu azali nango 15 millions ezali mbongo muke vie politique ezalaka prison na liberté. Nelson Mandela zalaki na prison après rapidement qui boyebi ou ekomela qui ya comment qui leader monene. Ce qu'on t'a dit ba histoire ba tebele Laurent Désiré Kabila ba kanga kai akotaka makala akotaka prison après rapidement qui ya comment qui moto monene. Donc prison pour na politicien ezanda ko ya kola la Vital Kamerhe aza serein place azali naza sur na mikolo ya boye ba bele biso na UNC to kozoba décision ya makasi pour na mboka boye ba yango kalami forcément ba ministre aso ba ko démissionner te naza sur na uti koloba wa boye ba ba décision ya makasi UNC zali kozona ba ngonge zali ko ya awa ce qui to ko se comporter ndenge nini ce qui coalition ya cash ki kozala ndenge nini boye ba yango kalami ngite parce que nazo rappeler en gros na RDC oyo okoki ko sala politique te sans que ocha Vital Kamerhe pembeni.